Mama Kongo moyen eza te ovanda na yo eh mama Kongo ah koya kotumbola la Chine koya kotumbola la baronne mama Kongo lelo eza samedi hein ah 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 ba chicote oyo ozwa ya ndenge na ndenge oye lisusu manzoloko bakataki yo mpo na kimpi edimine. Ndeko asali dejà soki 5 ans alobi asali kaka deux rendez-vous hein commune ebengisi ye dejà deux fois donc aozela sikoyo confirmation ya troisième fois oyo mpenza esalaka ke azwa mokanda mais eza quand même na ba espace donc kaka na temps oyo ya mokie Ba rendez-vous yango ya mbolina eleki mbangu mbangu kaka boye et mbala moko pe mutu awuti kaka kozua mukanda abima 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 Suisse na mwana bebe. Akosi akosi. Là parce que moindre conflit aleki bino moindre conflit aleki sikoyo on doit se poser ba question omoni soki mutu aleki yo il faut oyeba pe aleki nga na nini po bino pe boyeba bobongisa ye moko kote na ye oh nga nalobelaka bino te bino mutu bolobela nga mais tolobelaka yo po mabe eza ebele tolobelaka yo po okanga ba sorte moko ya ba individu okomisa bango ba pompompon okomisa bango batu moko boye bazo vivre na kati ya realite mais on dirait baza na mokili mais sans kozala na mokili oyo ndenge bible ebaka vous etes de ce monde mais vous n'appartenez pas à ce monde. Esimbaki mais sikoyo olingi bakato mosusu to ndenge nini? Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko mama Kongo aza na mwana koleka Mura na mokolo. Age moko na ba Leketchou. Donc mwana ne tokoki koloba aza kaka generation moko na Carine Mokonzi la Baronne. Site ofinga mibali ya batu. Oh mama Kongo wana ba biso tolakisa bino ba papa Kongo te. C'est pas parce que tozangi. Nayebisa bino bien si napesi bino explication ya kwanga. 3000 biso tout toyebi YouTube ndenge ekendaka biso tout toyebi koloba sikoyo moto yango bino bokanisake nga nde mama na bino bozolinga botie en tete ya bato bana yango baosepela na bino tomona zoba moko boye mwasi moko boye qui n'apporte rien à la société à part sa nudité à part ba dessine ya mibali à part biloko ya kolia et vous, vous voulez la mettre au-dessus na batu et vous voulez pas que les gens viennent s'exprimer soki bato baye koloba oh apesaka bino ba matière mais luvulu quoi soki aleki bino bato bolobelaka ye nde na bino ça toyebi ko reconnaître valeur ya mutu toyebi ko reconnaître musala ya mutu po nde toza na réseaux sociaux awa biso na biso ezala bato ya clash bato ya baanalyse bato ya tout toyebi ko se reconnaître lelo so bato babimisa ata 5 bato oyo bayebi ke boza sur ke so toke neti toke nini toke bitumba moko na ba pays adverse tokotia ye mosusu ndeko na bino te ye nde moto tokotia estar na bino te ye nde moto okotia On la mettra pas, on la choisira pas. On va les mettre. Ça n'a rien à voir avec la langue. Je ne parle pas de la langue. Je Et ne maintenant, dis pas pourquoi de tu la parles en façon français? de parler, de s'exprimer, de poser et d'analyser les choses. On Ça n'a s'emmerde. rien à voir avec la langue. Topone te. Mais bino boyaka parce que bino bosi bozela bino ba wou wou ba pom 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 et vous venez là Kimpe ezosala yo nde. Bozomatisa ye alors que elle-même la personne Aza ya aza komata. esika bozotia ye te. Aza Aza likolo esika ke wana bisika te. totiaka ye. Et quand vous voulez insulter les gens, oh mobali na ye eloko epe yanga kanda ye. Nini pe Nga okanda? nabimisi na bato mibali te. Mais Ah bon. bino bozala na facilité ya kofinga mibali ya bato. Po Leketchou pe aza kaka generation moko na Carine Mokonzi la Baronne. Mais bon, likambo ezali awa mama Congo. Aza na makambo ebele ya kolobela. Oyo ya mboka te. Oyo ya mboka deja bino moko oyebi na balobeli ya minene balobi mikolo oyo babanda oloba te makambo internet batiki bakomi na kote mosusu. Alors mama Congo deja na kote mboka makambo eza te. Mais elingi koloba te lokola makambo eza te comme ye aza activiste abundelaka communaute selon ye eza kitoko abundela communaute mais bato ya kolobela baza mingi kaka na chateau rouge soko akei kaka na entra pamba bato ya kokutana na bango na liboso bakosepela aloba makambo ya bango aloba buzoba ya camarade nde mosusu asalaka na chateau rouge mpe na communauté mpo kuna ezosalama na internet te mais en live boye aza na makambo ebele ya kolobela akoki koexplike biso mpe ndenge selesino abetama esuka boni ekenda ndenge nini lelo bato wana na selesino bakoma ndenge nini wana eza makambo oyo ya kokoloba me ye kaka karine mokonzi o star ya ndenge nini alingi karine mokonzi akokana na bastar oyo ayebi orke karine mokonzi aza icone un star oyo aza icone akreaka makambo oyo ya ye moko akoki kozala ne ya bato mosusu aza nango maza na parti oyoyo elakisaka ke oyo eza ye soki moto mosusu asali balobi azosala oyo la baronne eske karine mokonzi ye motu amibengaki icone balobaki ne aza icone na le grand mopao Koffi Olomide lelo ekoma bato ebele balingi lisusu babenga bango ba star te ba vedette te babenga bango kaka ba icone ezalaki mpo na nini mpo na la baronne sikoyo mama kongo aye wana kaka mpo na kolakisa ke Carine aleki moto moko te. Abandi ye abala na 20 ans. Sikoyo la baronne asala nango nini? Oyo kutu abala na 16 ans. La baronne asala nango nini? La Chine esala nango nini? Alobi aza na bandako mosala mais c'est normal alaka na poto na france akende na congo nsima alobaka ke naza na ndako naza na mosala mais karine mokonzi la baronne mama youtube oyo toza na monde na ye monde mokonzi na kisasa wi azalaki na ndako ya kofutela sans social Azalaki na biloko ya kolia mpe ndako biloko to ezalaki. Azalaki mpe na mosala na Kongo Bikele. Ti akomi independant, akomi osala bafere oyo ya ye moko. Karine Mokonzi la baronne, ye moto ya liboso asalaki bureau et studio avant ba Frank Stemay ba baya kosala oyo ya ndambo na yango na bandeko na biso ba Ken Piana na bandeko na biso ba Vincent Chirusi la baronne moto asalaki Bibi Kapinga asali ma mission la baronne toujours azala travailleuse atravayaka dire pe fort Siko mama kongo akoloba aleki biso na nini? Biso awa tosalaka toza na ba ndako na sens nini wana na France? C'est normal ndako oza nango okotisa ye ba papier na l'etat bapesi yo ndako ya mairie to ya HM ya nini? Bon boyebi kaka ba ndako bapiaka oza na prive te. Soki mpe ozwi prive vraiment oza na difficulté. Alors mosala oza nango, mais c'est normal, service d'emploi eyali, okende bacours, mais c'est tout à fait normal, ezali obligatoire. Soki oke te, bakati yo bambongo. Soki oke kosala te, bakati yo, okufi nzala. Donc ntango oza na poto neti yo mama Kongo, oza na ndako, oza na mosala, tokokamwa nango na yo. Meme moto soki abimi lelo oyo na zamba ya Amazone na Brésil, atikala kolata bilamba te, balati ye bilamba, bakomisi ye na France, toyebi ke akointegre na makasi na ye te, baservice ekolandela ye mpe akozwa ndako, surtout soki azwi mokanda. Alors mama Kongo, yo oza na nationalité. Alors wana ya biloko ya moke. Karine Mokonzi azali star icone likolo, yango wana yo olamuki oye kolobela ye, okokontinue kolamuka okolobela ye intile. Otunaka sikoyo soki aleki biso na nini? Obandi meme koloba na bachaîne oyo elobelaka ye etalamaka te, mais toza conscient babiso tolobaka etalamaka te, toza mpe d'accord. Bon, parce que bino bokoloba mpe kotala milapa na bino, oyo akoloba ke nanu kuta akokisi 100 000 abonne te, aza na babonne te, bachaîne mosusu eleki na babonne, mais d'accord, toujours mpo na ye babone oyo tu wana ozomona, c'est Karine Mokonzi. Bato bakoma na ba 200 000 abonne, c'est Karine Mokonzi moto asali mpo bango bakoma bongo. Meme alali, puissance nde esalaka mpo na bango. Karine, oyo eza monde Mokonzi, oyebi yango bien. Internet bango tu oyo ozoloba baza na babone, bakobeta ba view, baza liye na nani? Loba bien, loba, loba, loba ko mama Kongo ezomonana. Alors mama Kongo, yo oza wana, lobela likambo mosusu te, makambo eza ebele ezoleka, lobela. Ozomona makambo te, makambo yali ebele na kati ya France wana, ebele na communauté congolais, ebele awa na Europe, na bacommunauté ebele. Sikoyo yo ye oyali molobeli ya peuple, fo loba, mpo soki olobi te bato ebele bakolanda na barone. Naseki yo, mais soki bato ebele balandi la baronne, alors balandi choix ya blé ya bien, parce que bamisisa bana membre yo na bango, bana membre yo na bango, nalobi ya basi na ya mibali, yo na bango difere eza te. Siko mobali oyo ozobombaka, bon, oza na ye te, ozwi mikolo oyo ozolinga olakisa aleki mpe bana membre ya mibali te. Alors soki tokoti na la Chine, mpo omonaka bilongi ya bachinois mosusu te, omonaka kaka babiso oyo tozosala emission, omonaka na baoyo bazobenga, me nano omoni ebele te. Me mama Kongo, soki bato ebele bakolanda na baronne, balandi choix ya bien ke balanda yo. Yo oyo nasala makasi ya nga moko, Karine Mokonzi nde asala makasi ya ye moko. Yo mboka oyo ozali moto esalelaka yo makasi. Lelo Karine Mokonzi soki basungaka ye eza makasi ya la baronne, kasi yo sala yango te basunga yo. Sala yango basunga yo. Yvette Kalombo soki basungaki ye mpo na ndako na konti ya nani? Kanisa bien, mpo na Karine. Soki azalaki ennemi na Karine te, est-ce que balingaki basunge mpo na ndako? Non, balingaki baloba ah, kende mpa Karine asunga yo. Sikoyo soki mpe azalaki ne ennemi na Karine te, azalaki ne mpe camarade na Karine te, ayebani mpe na Karine te. Nani alinga kosunga ye? Nani? Nazoloba na yo te. Moto akosunga aza te. Soki Karine Mokonzi basungaka ye, ezali oyo ye asala mpe azokontinue kosala. Omona ye alongwaki Afrika ayaki na liste moko boye fo bobanda sunga nga na makasi azwa chicote non. Alors yo sikoyo wana kutu si tomesana mama Congo naza mpenza na mingi ya koloba no me nakoloba te mpo nazali motu moko naboyi nabebisa maloba pour le moment mpo na yo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.